Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote mingi na bino nyoso tuba bulinga mama ili ya nitu na pesi bino mbote. Ebwe mavimpi mko wazima. Est-ce que vous allez bien? J'espère que vous êtes malamu. Wabino mama ili ya nitu, ça va, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzambe ya mawa ala musibu sana kimia. Bino pendenge nini kote na bino. Est-ce que vous allez bien malamu? Wala nga wabino mama ili ya nitu nana kata kuizini. Nengina sa ya bite kuteku. Simple, vraiment. Eza la pezaka kuya bite kuteku. Ndeka na epsa kibino ezaka ba mama nde bozo tala ngate ba papa pe baza kotala. Mikolo ba papa ba tombo kila kosenga nga iba reset. Nanko epsa nga mama sala nubwe na banda pe kosunga mama. Awa tolobi ke ba papa basa lisa ba mama te. Omi ba lisa lisa ba basi te. Benga kolamba te. Ba papa ba komi mama na kisa nga ya simple. Oya difisil ye mwa kosala. Me oya simple nga na kukipe ye kosala. Na yango na journe ya lelo natana kata cuisine nga yi. Bienvenue dans votre émission. Une femme dans la cuisine. Lelo la cuisine nazokende kolamba bite kuteku. Bino so bwe bite kuteku ngana bino te bite kuteku malamu. Eza biloko to dira penza mingi mingi na mboka na biso na Congo. Alors bite kuteku nanga na kolamba yango vraiment ya simple. Bite kuteku nanga yango yo na sina sukola ki yango kitoko na kati kati yango deja mike mike na sukola ki yango na bomba ki yango na congélateur. Suko na bimisi yango po na lamba. Eza mwa glace mwa muke. Ana mupanzi na kati ndembi. Ndembi na ndembi bomoni yo sebele boye ezali ndembi. Nzungu na ngape yango na sina chile jama futa na nzungu. Bite kute kusemple papa na miso asingi. Yango na zola kisaye. Yango wana na che. Ndende, ndende zola kakitoko mingi. Ndende mbumutaka vuma biloko makasi. Ndende yango wana na che na nzungu na bito. Wala. Ache ndende, ndende na ndende wana che ndende ndende po ndende. Abumutaka tunja biloko kitoko makasi. Ndende nina zalea abumutaka tunja. Biloko apesa sara biloko good kai soki eza pro da ndembi en tout cas na mbosa na kuti matungulu na koma kolamba vraiment mingi mingi na ndembi bite kute kuna biso yango awa na mupanzi bite kute ku yango loko la nzula mbe bite kute simple kitoko megu elambeli ya ba mama eza na bato nyoso tu balinga kolamba te ko tia biloko eza na mabakunde to lobaka mabako fumbo ili bako. Papa le baki bite kute ku simple, wana wazola kite bite kute ku simple. Eko kota li bakute, eko zalaka bite kute ku ya pamba. Na mupanzi awa nasina bungisi soso. Soso na nga yango, nasina sokoli yango kitoko, nasokoli yango vama tre tre bien soso na nga. Bilo mwobo ebi vola yi mwama ya moto po ilo mwola zeyi. Tangu nasisi kwa sala bongo na kamati mwa mungwa, mungwa yango yo, na boki mwa mungwa na kati, na zui bouyon, na cheka ka mungwa na bouyon, na zui pe bouyon, na che na kati. Na kamati poivre noir. Mutu nyo sali poivre noir. Na che yango poivre noir. Na kamati muscade. Na che. Na che pe muscade na kati. Voilà. Biloko na che yango wana. Likolo nango na kati. Ndembi na makasa nango na matungulu nango. Na kamati na sengisi sengisi na selango melange. Na melange, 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 melange. Na ndembo mwone za buwe. Ndunde zola mama ya pamba. Oyo ezali soso. Soso nanga soki na stokisi yango. Mwa mwuki na tokisi yangu malamu, na kutokisa yangu na mai, te ndenge zaka boso na finiki yangu, yangu mwuko ekobota mai. Soke sili kutoka, apre na kukalinga, soso na ngai, ekozala pe sauce blanche, ekozala na tomati te. Alors, matungulu na biso yango yo, na zaki na posa ele maka mwa mwuki, eh. Voilà. Matungulu yango wana. Avant ya kotia bite kuteku na kati ya matungulu wana eloko na kosala bo bite kuteku ezalaka fade papa e bite kuteku ezalaka fade eh? Na yango na kotia mungwa muke na kati ya sani ya papa mwa mungwa muke na sani na kamati pe na bakisi mwa lutu na nga moko ya bouillon comme ça ikolo nango na tie mayi. Voilà. La chema ya moto comme ça. Chema ya moto na balusi boye. C'est bon. Awa. Matungulu na biso yango wana papa, après ozili te kute kuna yo otie na kati. Bonjour. Voilà. Bandi ko balola bite kute kuna yo papa to pe mama ye
na luka mwambu kwa pilipili, nacha nakati. Mwambu mwa pilipili yango wana. Sikoyo, nakapachuma mai. Mai na biso. Mai yo nacheki mwambu wana buyon, nalandisi nakati. Na tiki siko bite kute kwe sa nini, etoka, ebela. Mai eza muke, nabati sa mwa mai mchusu. Voilà, bite kute kuyangwana, kumwende za kotoka. Bite kute ku simple, mekitoko. Vraiment simple, koti na ngombi si te. Chakibo, batu nyo soba linka kambi si te. Vraiment, ya so tringa, so tozo lamba, chambi si mabaku, me. Batu nyo soba linka mabaku te, ba papa mingi baza ko reklame, so bloko leki mabaku, ba papa bazo linka te. Volambi bite kute kuna yo. Na mopanzi bongisi deja soso na yo eza wana oye bike so na servi papa bite kute ku entre temps na mopanzi pe aza na eloko azolia po a evite ka liye mbisi kuna kota liye soso batu msuba ni ba melange ya bilo kote bite kute kuna nga la tiki onka aboye na kufinika yango te po e garde couleur ya kitoko couleur verte na kutika bite kute ku boye sanke na finika yango titangu eko bela bite kute ku eko bele koza na mwa soupu mwa mwa maye eko za la te bite kute kuse blo balamba ka bloke te situ o eza mwa maye maye et pose la bite écoute pour bloquer tout ce qu'elle a en temps pour écoca pour après toi attaquer sur son biso et voilà bite écoute qu'on a biso yango wana to baloli yango bomoni a fini kaki yango tete kalika vert na mambo ma pilipili nanga ya rouge na tiana kati hein pilipili vert za te lokena ke château rouge na wazan ko sema pilipili te voilà donc bite écoute ko ebeli vraiment kitoko pensa sa bite kitoko bite écoute ke beli bien c'est quoi leur to sala. Parce que tous ceux qui ont des coachs, ceux qui ont des gens en moto, tous ça la sauce parce que ceux qui sont accompagnés, bitekuteku, ezay ngo moko polele. Tango olia bitekuteku ezay na guna ngo tuko tous ça la sauce na mopanzi ya bitekuteku. Ceux qui ont des coachs en moto, na baki na coachs ma été pour ezay poulet fermier ezay sauce au ya pso ya pete, to benga sauce ya pete, ezay poulet fermier de na coachs ngo ma été. Na tiki ngo, elo wana sa la kaka, na zipiki ngo po isa nini ebota mai. Bite kuteku ya ngoyo. Mwe bite kuteku. Voilà. Ebe ni kitoko penza. Ebe sina nchunga mwa pimbo ya pilipili. Kitoko makasi. Et voilà. Bomoni. Soso na biso yetoki. Vraiment kitoko. Ah. Voilà. Ezali poulet fermier. Eza soso oya pete. Ya wana baki na kucha ya ngoma ete. Na chakipe ya ngoma ete. C'est bon. Là maintenant na kuki ko kalinga yango. Voilà ma foutre à biseau du moto, ce qu'on a dans le chat soso. Voilà ce que j'ai dit sur l'angoua là. Ah. On a déjà parlé de ma petite. Voilà. Et je la mouquée. Et ça change moi couleur et belle. Couleur fermier, bah tiens, à mon maïté, bah tu sais, on a maïté. Couleur fermier, à mon moment, elle a déjà pété. Deux, on a besoin, on sent mon maïté. Tu vois, si je n'ai pas fini, à mon moment, il est beau de maïté. Voilà, ce sera un peu comme ma kitoko. Bah tiens, on a ton loulou. Voilà. Nous avons à côté maintenant la sauce, la pressée citron, jus de citron en tête. La pressée, on va prendre un charme en tête. Dis-moi, jus de citron, ok. Et puis, on va faire la sauce, maintenant. La pressée, on va prendre un charme en tête.
Voilà, je suis moi jus de citron. Voilà. Un peu de jus de citron. Je suis venu à pourquoi la moine m'a tout le oyo et les mi avant il m'a cassé la camate sauce on a dans tout cela qui sauce on a là pour récupérer tout ce qui est assaisonnement moi moua et en gros on a tué la salle du mélange la carte à sauce l'eau on a sur la toxique la sauce on a pour la récupérer goût la chance qu'on a sauce la fin car il te raca moi mon quai. Maïté, banana banane na chez maïté, banane qui souka, maïté. A ta mouté pour tata le tama pour tout. Et voilà, ba maman, na ba papa, bota la finition, bloc on a bissé yangoana, bite koute kouna bissé yangoana, penza vert, et quel penza vert, ndengeka tolinganaka, tolingaka bite koute kouya simple. Soso na bissé yeyo, oyazali soso ya ninite ya sauce rouge te, oyazali soso ya sauce blanche. Pour moi, je suis kitoko ye adora ka penza makasi makasi suki ndi te parce que azali poulet fermier na kanisi pour moi ninga azali soko tali awa na nzungu omoni sauce yangoyo moni sauce na biso na chemaite eloko mokote banana bale kolamba soko na kuki kocha sauce na biso ikolo ya soso ninga toza kocha boyinga na bino elongo voilà yango wana to china soso na biso. Voilà, yango yo sauce. Ezali sauce blanche. Et voilà ba mama na ba papa wana tokumi vraiment na souka ya ilubu na biso. Bomoni yango ninga zali légumes vraiment très très vert, légumes na biso penza tikal penza moyindo penza ninga balobaka. Couleur penza ya maya pondu. Soso na biso pe yango wana ezali sauce blanche. Ezali soso ya kocha tomate té. Et salami kana matungulu kaka na ndembi. Voilà donc to komine vraiment na suka ya recette na biso yango wana. Soko sali mo semule ya moto to kama to kati kwanga no kitoko. Opesi papa akolia vraiment bien akosepela. To pe papa soki olambi opesi na mama, mama pe akolia bien akosepela. Bande ko nangai na baka toujours ke mission na biso ezaka pona ko bebisa te ezalaka nde pona ko bongisa. Naza vraiment na esengo makasi komona ke ba papa baza ko s'intéresser na koyeba bilubu na koyeba ndenga kolamba po balobi ke to sambusi bango pe mingi to leli pe mingi to lobi pe mingi ye mibali ya poto balinga kosalisa basi na bango te mibali ya poto baeda kate mibali ya poto mabenyoso ezaka na mibali ya poto babite soki ezaka mibali ya kongonde balambela rabasi bango pe ba changer bango pe bakumba to sani ni kolamba donc kolamba komi pe lokwa mibali na biso ya poto babi ba yekola bazotelenga na te ba tungisa mate. Koye ko longa za obinga mama ili ya nitu. Mama e, la kisa nga pe boe, na salata dimanche so na nandako. Na lesa pe mwasi na ngayi na bana, balia. Mama e, dosa langa plezir makasi, na zoke esengo. Komone kiba papa, baza foma na posa ya koye kola. Kolamba, po balambe la mabota, balambe la mama, balambe la bana, balia pe lobo kwa papa. Eza foma, kitoko mingi bandeko na ngayi. Mama pe soko mwono lingo bima, kotika nda kunaona nzala. Tebo mwini bloko na sali, e umelite mama na ngabite kute kwe umeli na moto ten. Na sali yango ebeli kitoko, na sali pe soso nanga ebeli kitoko kotika nda kunzala te. Tangu nyonso na ebisa kabino ba mama na beta kasete ke tangu zana bon moi, lesa bana na oma lamu. Tangu zana bon moi, lesa nda kuna oma lamu. Paske, muto kuzo suwa ya bana na olo kola yomoko. Azate, bwibike bana na biso balinga mingi kulia bloko na biso ya Afrika. Tumesani saba ngupe nengi wana, bana balinga olia bloko ya Afrika. Po yeba ke bana balinga olia bloko ya Afrika ba mama soki tozana ba feti, biso bat evenementiel. Okomona mwana zo senga yo ngolo. Epi si mwana zana mikwa abi, non, moi je vais manger. Er mousuba na bana, posa ko changer biloko balia. Er nyo soka te ko pesa bana ba pati. Mamo salika ba pati, ozuka likolo soso, bwa kena likolo pesi bana. Eza pe malamu te. Mama, soko zana libota na yo, sokipe na bango tango zana bomo e paske. Soko zate mtoko sokipe na bango aza susu te. A bo zana kati ya emisyon na bina popa yonu pou le mariage avec votre deuxième mama. Mama Elia ni tunal ba toujours ki emisyon na ngeza pona ko baby sate. Kasi za kande po na kubungisa ba mama. Nde koso kuta na ngale zambala na wali boso. Na kosenga na osabone na Elia Nini Tu TV. Soko sisi ko osabone. Mbala moko kamati ufini cloche ya notification. Pour que oza la ka notifi. A chaque fois ke mame Elia na kote emisyon mo ya sika.
Eko mela weba ki emisyon yasika. Eko telebiso na kati ya chaîne na biso. Entre temps, naza pe na besoin ya ba membre de soutien. Bon moni kolia o eza kitoko. Biso a na poto tozolia bien penza ba mama. Kolia penza na poto tolia kana biso. Naza na besoin ba membre de soutien. Membre de soutien nange eza pona ko soutenir ngayi. Chaîne nanga pe ko soutenir bana nanga ba orphelin o bazana mboka ya Congo. Soko oza abonné o kika na mpanzi wana eska ba koma abonné o komona pas mo ba komi rejoindre. Na région de la zone montagne, on se banane à 5 euros, na 10 euros, 15 euros. Montant au cas où on linga pour comme un membre, au cas où rejoindre, la question que chaque fin du mois, au bandeau rejoindre, ce qu'on prenait que 5 euros, bah bandeau 4 ou 5 euros chaque mois, bah tiens, Eliane et Nitu TV. Bon, on va nous tenir Eliane et Nitu TV, zali pour na bana au bazan à Congo, bana au bazan à orphelin, bah qu'on capé qu'on lia moi, soso boué, bah qu'on capé qu'on lia moi, matembele, bah qu'on lia moi. Bite kute kuyangwana bomoni ki nazo senga ba mambo ya soutien bo soutenir chaîne nabino ya Eliane Netu TV ngala zawana pona kosela bino musala na ba toujours ke mishana ngeza pona ko baby sate kasi ezala kande pona ko bungisa awa ko baby sate to kande ko bungisa. Que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu anubarik tata nzamba kalusa kumuna nzamba nbe chenel bana betu bons bo ezitete pona ko partager émission na ba ndeko mususu na ba jeune fille na biso na ba mama mususu na ba papa pe mususu soko tali omone sepeli soza na mwa commentaire ko hésiter te chelanga mwa commentaire wana. Merci beaucoup, bonne journée, je vous aime beaucoup ma famille du cœur, vous êtes ma deuxième famille, voilà pourquoi je vous appelle ma famille du cœur. Bisous, bonne journée, bye bye.